assurance kozali. Tout le monde tellement. Tellement vraiment. Thank you for coming. Merci Ndengoye. Tombola ma parole na likolo. We are not going to wait for those people that have not yet come. We want to proceed forward. They will find us going on. Hallelujah. Amen. Lift up your hands. We thank you, Jesus. We love you because of what you are doing. Cosa o Jesus sala. In a minute, all over Nzambe, sala nangai na kati ya journey ya lelo. Na sala awa, okula mtu ayaki kwa sala tourism te. Miliona bima na shanjima na kati ya vinangai. Sala nangai, osunga ngai. Na bima na mbongwa na kati ya vinangai. Tumbula mwa unayo, sambela. Sambela, pardon, sambela. Tombola ma poco di colo. You say.
Zambe ya bomo inanga, bomo inanga, na mapoko na yo. Yosali Zambe, yosali Zambe, Zambe ya bomo inanga, bomo inanga. Nama poko na yo sali Zambe, yo sali Zambe, Zambe ya bomo inanga, bomo inanga. Nama poko, yo sali Zambe. Zambe ya bomo inanga, bomo inanga, na mapoko na yo. Osali Zambe, osali Zambe, Zambe ya bomo inanga, bomo inanga, na mapoko na yo. Yo sali Zambe, yo sali Zambe, Zambe ya bomo inanga, bomo inanga, na mapoko na yo. Yo sali Zambe, yo sali Zambe, Zambe ya bomo. Yosali Zambe, Zambe ya bomo inanga, bomo inanga, na mapoko. Yosali Zambe, Yosali Zambe, Zambe ya bomo inanga, bomo inanga, na mapoko. Yosali Zambe ya monene, Yosali Zambe, Zambe ya bomo inanga, bomo inanga. Yosali Zambe ya bikeko, Yosali Zambe, Zambe ya bomo inanga, bomo inanga, na mapoko. Yosali Zambe, Zambe ya bomo inanga, Azate, azate lokola yo, azate, azate, azate lokola yo, azate, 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 azate. Azate lokola yo, azate, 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 azate lokola yo,
azate, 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 lokola yo, azate, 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 lokola yo, azate, azate, oh, azate. Azate lokola yo sabe mosusu azate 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 lokola azate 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 lokola yo sabe na lola azate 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 lokola azate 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 lokola sabe monene azate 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 lokola yemba azate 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 lokola yosame azate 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 lokola yosalite azate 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 lokola yomunene lokola yo azate Batoyo omoni kiti mokwesa fideli posona yo okokipe kupusana na kiti wana ezama bete okokipe kupusana na kiti wana ezama bete. I just want to create a room for God to deliver you. I just want to create a room for you for God to deliver you. I want to create a room for you for God to deliver you. I want to take a very short time to speak to you. Then after that, we are going to pray together. And our good God is going to do a good work. Believe in God. And believe that today is your day of deliverance. Believe that there is something that God is going to take away from you today. Amen. And believe that there is something God is going to put inside your life today. Amen. Encore puissance trois fois. God bless you so much. Kola pambola biso mingi. We are continuing with what we started. I'm still talking about the enemy of your life.
We are in the fight of life. Tozana kati ya grand sujet le combat de la vie. In the fight of a life, we meet the enemies of life. Na combat de la vie, tozokutana na ba ennemi ya vie. These are the ones that are standing always to fight our lives. Bangonde baza kotele matango nyonso pona kobundisa vie na biso. In the fight of life, we meet the enemies of life. Na combat de la vie, tozokutana na ba ennemi de la vie. Today, God is going to give you victory. Lelo nzamba ke no pesa yo elonga. I said God will give you victory. You are going to have victory. Victoire. Kanga encore victoire. Kanga na makasi victoire. Today there are things that God spoke to me that I will tell you about it. And I respected God. I respected God much. Penato sakinzambe mingi. Na respecta kinzambe pona yango. Na pesa kinzambe losako pona yango. So I will tell you to know it. The revelations that God gave me that are very deep, my friend. And God told me that if we do it, we are going to have a very great deliverance in our lives. Whatever that we do here, our purpose is for somebody to be delivered. Yesterday we were talking about the enemy yourself. And today we are going further. We want to know the next enemy or the third enemy of your life. The third enemy of your life. Troisième ennemi ya vie na yo. Tell me about the third enemy of your life. Yebisa voisin yo, troisième ennemi ya vie na yo. Lobana voisin, third enemy of your life. Lobana yo, troisième ennemi ya vie na yo. Mo saba tuana mo fan sabango kote kunate. Saba fan sabango bangomi bali mo fan sabango wana na porti kote kuna bangomi bali kote kuna. Amen. Lobana mutu azabe mena yoke. Lobana mutu azabe mena yoke. Troisième ennemi. Ya vina yo. Hallelujah. We have the first one, we have the second one, and now we are calling the third enemy of your life. Tout mon qui premier ennemi, tout mon qui deuxième ennemi, puis le l'autre côté la troisième ennemi, il y a vinayo. This, if you overcome these enemies, ce que longi banguna yo, then automatically you will be a victorious or you will succeed in life. Automatiquement, au réussir na vie, tu vas comme un victorieux. Hallelujah. Yesterday we talked of yourself. Being a great enemy to your destiny. Life has principles. If you want to succeed in life, you need to know the principles and follow the principles. You fail to follow the principles, you are fighting your own life. And I can tell you that you will surely fail.
avance que sûrement on va échouer. What will make you fail? It's the principle. Et ça, principe of life. Y a vie. I said yesterday, the number one principle of life is what? Le premier principe y a vie est anini? La décision. Décision. In life, you have to make a decision. Na vie, il faut comment on y voit qu'on soit décision. No matter the case. Quel que soit le cas. No matter the condition. Quel que soit les conditions. You need just to make a decision. Whether the situation is too hard for you. At that situation, is a pass upon you. In that hard situation. Na kata situation ana tu. You need to make a decision. O singeli o zwa decision. In life. Na vie. Number one principle of life is making the decision. Principe numéro un ya vie est ali ko zwa decision. And I say it. Pena labaki. Number one decision you need to make. Desali posse sengelozwa. I am a child of God. Nana zamwa nzambe. Oh, to I am a follower of Satan. To naza mondimi ya Satana. That is the number one decision. Wana premier decision. So when you make a decision that you are a child of God. Tangozi desoke nazamwa nzambe. So in that decision, na kata decision wana, you meet other principles. Ogokutana na ba principe mususu. As a child of God, lokora mwana nzambe, you need to follow this principle. Esengelo landa ba principe wana in order for you to succeed. Pote yo receive in the kingdom of God. Na kata royaume ya nzambe. But if you declare yourself, mesoko mi declare, I am a follower of Satan. Ete nazamwa ndimi ya Satan. Then in that decision that you've made, na kata decision wana yo sali, you will also meet the principles there. You want to succeed as a child of Satan or as a follower of Satan. Hallelujah. So number one is a decision. Yani bosu za decision. God does not give you life. He gives you a decision. A pesa yo decision to make. He says, behold, today I put before you two ways. The way of life and the way of death. Choose one. He gives you an option to make. God is not a dictator. Zamba za dictator te. That's why he gives you an option to make. Ne yangwa tikeli option moko yo opona. So number one thing you need to know, number one principle that you need to know in life, you need to make a decision. Principe ya yambo esengelo yeba na vi ezaliete osengeli kozwa decision. In the decision you will make, inside that decision you will make other principles that you need to follow. Pena kati ya decision oyo kozwa okukuta na pena ba principe mosio esengelo to sape olanda. No success without principles. Recite zate sans principe. Hallelujah. No progress without principles. Y a pas de progrès sans principe. Here on earth, there are principles. In heaven, there are principles. In the water, there are principles. In the spirit world, there are principles. Na mondo spirit pezana ba principe. Everywhere, I don't know where you will run where there's no principles. Everywhere there are principles. Partout ba principe na ite okima wa pesika ezangi principe. In the grave there are principles. Ata na kunda ba principe eza. Principles are everywhere. Ba principe eza partout. Wherever you want to be. For you to succeed there, you need to follow the principles of that place. If you fail to obey it, you fight your life. And that one, I finished it. So today I want to talk about number third enemy of your life. Ask your neighbor, who is your neighbor? Tuna fwase na yo azanani. Tuna mtu azapembe na yo fwase na yo azalakanani. Tuna fwase na yo nani. Tuna nani azanzinga zinga na yo ana.
tuna nani amona kayo ah mutuana aza troisième ennemi ennemi aliposo famina yo ennemi ya mibale yo moko ennemi ya misatu fwase afase fwase na sala yo nini let's read in the book of Nehemiah. But it came to pass that when Sanballat had that we built the wall, he was wroth and took great indication and mocked the Jews. And he spake before Nehemiah chapter 4, we begin from verse 1. Nehemiah chapter 4, Tobandi apatia verse 1. But it came to pass that when Sanballat heard that we builded the wall, he was wroth and took great indication and mocked the Jews. And he spake before, before that, let's begin with the verse 3. Tobanana, verse 3. Wait. We begin from verse from chapter 2. Toke na chapitre 2. Nehemi chapitre 2. Nehemi chapitre 2. Then I came to the governor beyond the river and gave them the letter, the king's letter. Now the king had sent captains of the army and horsemen with me. When Sanballat, the Horonite, and Tobiah, the servant of the Ammonite, heard of it, it grieved them exceedingly that there was come a man to seek the welfare of the children of Israel. Read it. Verse 9. Je me rendis auprès des gouverneurs de l'autre côté du fleuve et je leur remis les lettres du roi qui m'avait fait accompagner par des chefs de l'armée et par des cavaliers. Sanballat, les Horonites et Tobija, les serviteurs ammonites, l'ayant appris, eurent un grand déplaisir de ce qu'il venait un homme pour chercher les biens des enfants d'Israël. Motomoka zoya ko luka bo lamu. Basili kipona nini? Ah? Oh, zolo belo kote. Basili kipona nini? Lobi den farse combien farse 9 na 10 elobi boy alingala mtu ayoka kitaya yoka mokonzi apesingai bakonzi mokonzi apesingai bakonzi ya basoda pe basoda oyo ba mataka babunda po batambula nzela mokona ngai bongo na simbi nzela na kei epai ya motambu siya ba mboka oyo ezali na ngambo ya epale ufrata pona kopesa bango mikanda ya mokonzi tangu Sanballat mutu ya mboka Ben Horan pe molandi na yeto pia mutu ya mboka Amon bayoki tengai na zaliko ya basiliki makasi penza bamoni mapete mutu moko aya kubongisa makambo ya ba Israel.
bayoki mabe bayoki lingunya paske mutu moko ayeko bongisa makambo ya banani ya ba Israel anzambe na lola 3:33 tangu sanibalati ayoki tebiso bayuda tosali kotonga mir ya Yerusalem asiriki makasi penza kutu azalaki kosiola biso azalaki koloba na bandeko na ye peba soda samaribo ye eloko nini bayuda wana ya pamba pamba bazali kosala bakansite bakosilisa musala na bango pe bako banda lisusu kopesa mabonza na nzambe na bango bako koka kosilisa ko kolongola mabanga nyoso oyo ekweya pe ekundama kundama na mabele pe kutu esika po batongela na yango mi bamir topia topia mutu ya mboka Amon oyo azalaki pene pene na ye alobi yango kutu kotonga ndenge nini wana mir oyo soki mbwa ya nzamba amekikaka komata yango epukani na mbala moko bongo ngai na bondeli yawe yawe nzambe na biso yoka ndenge banguna bazali koseka biso songisela bango kosiola oyo bazali kosiola biso bango ba siol salate bapaya bapoto la mboka na bango pe bamema bango na bo umbu kolimbisa masumu na bango te kolongola mabena bango te pamba te bafingi ba oyo bazali kotonga. Read it, my friend. Notangi Nehemi 4 verset à partir du verset 1. Non, non, 3 à partir du 33. 3, 33. Yes. Exact. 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 Nehemi 3, 33. Ce qui est Bible, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Na français, ce qui est 32. Ce qui est 33, c'est qu'il y a chapitre 4, verset 1. Quatre ezolo ba mosusu kastangu sanibalati tobia wanezelo mosusu aya tanga na monano. Lorsque Sambala apprit que nous rebâtissions la muraille, il fut en colère et très irrité. C'est okay. Il se moqua des Juifs et dit devant les frères et devant les soldats de Samarie, à quoi travaillent ces Juifs impuissants? Les laissera-t-on faire? Sacrifieront-ils? Vont-ils achever? Redonneront-ils vie à des pierres ensevelies sous des monceaux de poussière et consumées par le feu? Tobija l'ammonite était à côté de lui et il dit qu'ils bâtissent seulement. Si un renard se lance, il renversera leur muraille de pierre. Écoute, ô notre Dieu, comme nous sommes méprisés, fais retomber leurs insultes sur leur tête et les livre et livre-les au pillage sur une terre où ils soient captifs. Ne pardonne pas leur iniquité et que leurs péchés ne soient pas effacés de devant toi, car ils ont offensé ceux qui bâtissent. Thank you. Sikoyo tokoti chapitre 4 verset 1 na Bible ya anglais ezabongo na Bible ya lingala azabongo Bible ya lingala ya français na vite pourquoi ça kiko kine na fitness akindaki wapi te me awalobi kastangu sanibalati topia barape batu ya ash, ya Amon pe ya Ashdod bayokite musala ya kotonga mir ya Yerusalemu ezali kupusa na malamu pe bisika oyo ezalaki ya kupuka na pukana ebandiko kangama basiriki makasi penza bayokani po baya kubundisa Yerusalemu pe kotia mobulu bongo tosambeli zambe na biso pe totiba tubakengela butumoi pona kubundisa bango soki baye kasi na tangu wana sava wanesili 1 en 3 na franceza a partir verset 7 yeah. Mais Sambala, Tobija, les arabes, les ammonites et les astosdiens furent très irrités en apprenant que la répartition des murs avançait et que les brèches
commençaient à se fermer. Et ils se liguèrent tous ensemble pour venir attaquer Jérusalem et lui causer du dommage. Nous priâmes notre Dieu et nous établîmes une garde jour et nuit pour nous défendre contre leurs attaques. Father, we thank you. Papa, because you are Lord. Parce que Zankolo. Bless your word in Jesus' name. Amen. Amen. Tell me about who is beside you. Tuna voisin na yo, nani aza pene na yo. Miri ya Jerusalem eko kwea. Miri ya temple ya Jerusalem eko kwea. Lisungi ya mujifu euta kakaka epaya nani ya nzambe. Muyuda tu mujifu atale la kakaka nzambe. Aibike lisungi nanga euta kakaka epaya nzambe. Soki na peleli nzambe, soki na bengi nzambe, nzambe aye na kozwa lisungi nangaye. Sikoyo ba enemi basali nini? Baye ba detrui miri ya nini? Salem. Olubi? No, ya temple not ya Jerusalem. Ozoko mlandre? It happened. Salamaka. Bakwe isimiri ya nini? Ya temple ya Jerusalem. Siko mwaye na kondisyo wana mwaye ba jifa ba fuka mababenga nzambe esate. A cause de saba problem ekoteli bango ebele. Ba problem mzala makasi. Ba problem makasi ekoti nakati ya Israel. Ba problem ebele ekoti nakati ya Israel. Piske tamble ya Jerusalem. Ezalakia nini? Ya kupuka na ya kukwea. Na kondisyo wana ezalake it was not acceptable for them inacceptable to pray in that condition na condition wana. So what happened? Nini salamaki? The problems accumulated. Ba problem etondaki. The problems added. Ba problem kubai kubakisama. And the Bible says. The Bible lobi. One of the Jews. Moko yaba Yuta. His name was Nehemiah. Kumbone zalaki Nehemi. He was far away in another country. Alaki mosika na ekolo mosusu. He found favor in another kingdom. Azwaki fa kutanagi na favor na bokonzi na royaume mosusu. Before the king of that kingdom. Liboso ya roi ya royaume wana. Azwaka favor. Ezala kula kongole alongwa awa akenda wapi? Tao mosusu na Angola, tao mosusu na Brazzaville, tao mosusu na pei mosusu toloba Almania kuna me azwa favor na mboka wana pe azwa favor posa mukonzi. Paske Nehemia azalaki ko travailler na Palais Royal, azalaki kolia na mesa moko na mukonzi. Yende azalaki ko prepare biloko nyosa nini ya mukonzi. Na kokolo bazalaki ko la protocol. Ya nani? Chef de la maison civile. Chef? Yes, chef de la maison civile. Na pei oeza bangote. Ozoka? So, ba ndeku na ye ba fisitei. Ba uti epana bango kuna ba fisitei ba yeko monai. Na tangu bakomi atuni bango sangu ya ndaku, bango nyoso bandiko ningisa mitu. Ba yebisiba lubite, ndaku batu wazonyo kwa ma. Pasi moko wako sakanate na ndaku kote kuna. Biloko wa kuria ezate, batu bazo kufa, maladi kilikili. Mbala moko, Nehemi akosi ya sangu, oya yokaki, asangi kimia, aperde apeti ya kuria, akumina susi, akosi ya sangu, oyo azwaki pona lipota na ye. Eko mingonga ya kuria na mukonzi, mukonzi are markeke, Nemi azana kata ba kondisi oya salela kate. It's not happy again. Adane sengote. The king asked, Mokonzi what atuni. Happened to you? Nine komeleo Nemi. What is wrong with you? Keskin vapa Nemi.
And he was trying to hide it. Azomeka kobomba. But the king said, I know you. You are not the one I know. Tell me what is eating you up. And he said, the news I heard concerning my family, concerning my nation. What is it? And he told the king, Abeti mokonzili solo. Alubi, soki na keike, nazwa baloso, atope singa, mokonzili alubi, nasunga yo koma, nasunga yo na nini? Tome ma babenga nini? Lisungi kuna to sale. Atato sumbi baloso, ekoko kabangoti. Savato soki ekoko kabango, ekoko kabango pour une semaine to deux jours. Mais après ça, problème et qu'on continue. Le sungisel na koki kopesa batu oye ezako sungisela bango zambe na bango. Koma esenge na sala I have to renovate, I have to rebuild the wall. Il faut na reconstruire ba mirai of the temple. Ya temple. So that people can have access to their God. Pote batu bazwa nzela epa ya zambe na bango. I want to go and reconcile them with their God. I want to bring them back to their God. And I know that all things will be okay. Then the king said, what do you want to do it? Said, first of all, I want a leave. Number two, I want you to help me with the people that will help me on this job. And number three, help me with the security. So he was given everything that he was asked. He was given a lot of material to repair the wall. And when he came, the Bible says he went to the governor to give him the letter of the king, to give him the order, to give him the order to cut the trees. And when the governor was reading the letter, the enemies were there. And they said, hey, Nehemiah, you have come to do what? To help Israel come out of problem. The Bible says they got angry. Basilikaki. Mutuna nangai. Nehemiah ayaki kosenga bango cotisation. Ayaki kosenga cotisation. Lobana fwase lelo. Loba lelo. Yeba ketozana bat. Basepela kande na pasi na yo. Tuzana batu. Basa pembeni na yo. Bazomu na yo. Nde lelo na konze yo boy. Tika kolobaka pasi na yo na mutu nyoso. Tuzana batu mususu baso sepela na pasi na yo. Batu mususu ba eza malamu mingi soki ba moni yo oleli. So ki ba moni yo oso se plendre, eso sala bango esengo makasi. So ki ba moni bino mbundi nanda kuwana, esali bango esengo makasi. So ki ba moni bino mbimili banda lupango, oh boy, esali bango esengo. So ki bozo bela, eso sala bango esengo, bazo tuna akukufaka, tuki na matanga wana. You get me? Oyo kinga malam? We have people. Tozana bato. They are excited when we are suffering. Outside, they can pretend as though they are together with you. But inside, they are celebrating your grief. Be careful with the people that are usually around you.
You need to study the people before you begin to speak anything you have inside your heart to them. The being that they are around you does not tell that these people are for you. They can be around you, but they are not for you. They are against you, but they are around you. Be very careful when people are around you. Be very careful. They might be around you to lift you, or they might be around you to bring you down. Be careful when you see people around you. Ask your neighbor, who is that around you? Very careful with the people who are around you. When you get A reparer mir. Bala moko basiliki. Babani kofingai. Na kosiolai. Alingi kula kisanini. Sengila tika kaka bango na kondisyo wana. Hello. Sengili kaka tika bango na kondisyo wana. Mutema na bango balingi ba monati boner na nzela na yo. Tomo opoko ya mubali likolo. Loba na kombo na Yesu. Yawe nzambe amabele alisekwa. Mutu nyoso oya zobundisa bolamu na ngai. Oya lingia mona bolamu na vina ngai te. Lelo na tomboli lopoko na ngai likolo. Asalamoti ono de Jezi. Ah, lobana mama kase asalamodi ono de Jezi. Oyo mutema na ye ebula kakaka makaman likolo na ngai. Oyo lusambo na ye ezalaka destruction pona ngai. Lelo oyo. Namodirie. Ono de. Oyo nyoso abimisaka maloba mabe contre vina ngai. Onyo sozalana ba panse ya mape contre ngai. Onyo sozalana ba zue ya mape contre ngai. Lelo! Namotirie! Namotiri banzela na ye. Namotiri sante na ye. Namotiri famille na ye. Namotiri misala mapoko na ye. Onode! Après babandi kosio la mbala moko. Ah! Première chose balubi, natango bayoki kaka sango. Basiliki balubi, ah! Mutu azwa miko ya kosove bango. Ki par rapport na bango. Bayebi ke ye asila na ye. Ye tokwenza ye. Ye siko baye kosituka. Mutu azwa mi ayepona kosani ni koepole.
ayepona kokangola, ayepona kodelivrei. Lobana fuase, kenzamba sotinda mutu na vina ngai, oh my God. Soko evitenga ne mutu aliposo nzamba tindi na kati ya vina yona longula, yona kata bo umbo obatia yo. Na binzamba tindi nga na longula na bo umbo, pesika batia yo, nzambe atindinga. Pena deklare na yebisa yo, ke aprenga, tosana batu mususu nzambe azo tinda na kati ya vina yo. Pona kolongola yo, plasi ya mape obanguna batia yo, valinga kaba mone la yo kakawana, nzamba azo tinda mtu ya kolongo leo plasi wana soko ni milo haba ya hey ngana yena par spiritual me aprenga na muni mtu mzuzu azo ya na vina yu azo ya kolongo leo na kati ya bo umbu ya banyongo na bo umbo ya finance na bo oh my God na bo umbara babo zonta zambia zotinda mutu na kati ya vina yu pwete alongola na bo umbo ya soni azotinda mutu na kati ya vina yu pwete alongola na kati ya bo umbo ya humiliation azotinda mutu na kati ya vina yu pwete alongola yu na kati ya bo umbo ya kopo ya ma zambia zoti tinda on va dire ya quelqu'un le bala va dire ya quelqu'un zambe azotinda ozola na bien nganzamba tindinga paka kapwete nano nze ke ozolongwa na umbo pe ya quelqu'un on zamba azotinda ha kanga fire trois fois fire mutu aye balubi mutu aye Nemi, oye, albina ye. Pe mutoyo, eloko esepeli singai. Aye kaka koyate, aye komple. Aye kosenga kotisa siote, aye komple. Aye bien prepare, aye plente. Aye vraiment prête pour quel oh my God balobi ayena ba matériel nyoso ya kotonga ayena bato ya kotonga ayena arme ayebi kena tangu musala ekopanda bakolinga babundisa banguna bakolinga batelemela musala aye pena ba arme bato ya kopunda abisoki komba telemi na kopunda na kosala lobana mtu asa pembeni na yoke eloko zambe alingi asala na kati ya vina yo ata mtu mokote akotele mela yangole susu oh my God musala zambe alingi abanda na kati ya vina yo ata ndoki mokote akotele mela yangole susu ata mtu mokote akotele mela yangole susu na zumona tozana musala moko zambe alingi abanda na kati ya vina yo ili ya quelque chose fa commencer dans ta vie na lobe mtu atamo kote akotele mera yango kisi atamo kote ekotele mera yango na lobibu satana atamo kote ekotele mera yango loba na mtu ya sa pembeni na yo eloko elinge panda na vina yo mtu mokote akotele mera yango kisi mokote ekotele mera yango demo mokote ekotele mera yango oya kotele mera yango akokweya kisi ekotele mera yango ekokweya na lobinganga kotele mbele yango akokwaya onode e marababuzi lubana fase ya quelque chose fa commencer lubana fase na zo mona lingi e banda na vina nga quelque chose fa commencer Aye vraiment bien préparé. Aye bien préparé. Alubi, ce qui est tombé, telemi Jésus prête, na kobunda. Et le kwata mokote koya kote le misa musala o na zobanda. Le bana fwase tang mosusu, omoni pasi mingi.
mosusu ozwi retard mingi meta ya korikipere peta retard na yo ekoke. Oh my God, nzambe azotinda mutu, nzambe azotinda mutu, nzambe azotinda mutu, nzambe azotinda mutu ya zo ya korikipere retard na yo na bia zo yo zotinda mutu oya korikipere retard na yo oya zo ya kolongole ona kati ya basi wana Pafos. Pafos. Asane nini? Lebi ça va? Bala moko musala ebandi. Lebi mfase musala ebandi. Pa musala zo continue. Musala ntango ebandi. Bayoki sango balibi musala ebandi. Basioli balibi kotonga nini wana? Ataba mbwa nzamba soki meki kumatela ba mire wana ekukwea nango tomoni loko tezu baso sala. They criticize whatever you do. Ba kritika kanyoso oyo salaka. They criticize whatever you do. Ba kritika kanyoso salaka. Eya bandaki komesi ya wapi wana ekukwea kaka. Mikolo ya zana fianzi ya wapi wana ako kiende ako tika ekaka wana. They criticize whatever you do. Ba kritika kanyoso yo salaka. Apeta kitevero teli ya wapi akozwa zero. They criticize whatever you do. Ba kritika kanyoso salaka. Bebi lobi kenemi a répondre ki bangote. Alobi na tomboli mungongo na biso. To sambeli tulubi nzambe yoka. Denge bazali kosiola biso. Tombola mapoko likolo. Tombola mapoko na likolo. Loba nzambe amabele alisekwa. Tala maloba na bango. Tala nenge bazali kosiola biso. Tala nenge bazali kofinga biso. Mapoko na yeza likolo. Nemi alobi boye. Alobi apre to sambeli tulubike. Zambe. Songisela bango. Kosiola na bango. Oyo basioli biso esonge la bango. Ya mibale. Alobibo ye. Tinda batu baya bapoto la bango mabele na bango. Tinda batu baya basa nini babundi sa bango. Bapoto la bango bolamu na bango. Bapoto la bango badruwa na bango. Ya misa tu. Alobi. Paske ba finga kiba oyo bazotonga kolimbisa bango masumu na bango te ataba sengi bolimbisi kolimbisa bango masumu na bango te tombola mapoko likolo loba yawe nzambe ya mabele alisekwa lelo nazali poso na yo na ye awa paske na ye kotonga na ye kotonga vina ngai na eko tonga famii na ngai. Na eko tonga mariachi na ngai. Na eko tonga sante na ngai. Me markre na ye awa kotonga. Baso finga. Baso shola. Songi sela bango. Kof ma finga na bango. Songi sela bango. Kosiola na bango. Tinde la bango batu. Tinde la bango banguna. Oba kopundisa bango. Bapoto la bango. Batuwa na bango. Apatili ya lelo. Masumu na bango. Mape na bango. Elimbi samata. Onode. Après, Balobi Nemi Atibatu. Alibito sa nini? Musale continue. Musale continue. Baye koyoka sango mosusu. Baso sala control makasi ya vina yo. Olande la kabangote, mebalande la kaya yo nyoso. Oki baka bangote mebaso kipe ya yo nyoso.
Atola mukina tongo tongo lubiba monate omona balubi alamuka kina 4h. Balandela kaya yo nyos. Baeko yoka sango mususu balubi mir zo pusana seriesma. Balubi basiriki makazi. Muteme sali banguma be. Balubi haya. Toso kendeskoyo. Kubundi sabango. Toti ya muburu. Objektif ya kubundi sabango. Bati ya muburu. Eza nini? Pwete musala estope. Musala ekobate. Tozana batu boza au. Ya buku de la komba. Na vina bino. Bitumba eleki. Na vina bino. Bitumba maladi. Bitumba banyonko. Mika katano. Makambele kie bene na vina yo. Na ye kuhibisa oke. Okay. E ye kuboma yote. Bati moburu na vina yo. E ampriye yo. Pwete olongwa na direction ya construction. O developete. O t- oh my God. Balubi. Tokende kubundi sabango. Toti ya nini? Moburu. Tozana batu ava ane oyo ebanda. Tozana draft oyo sala. Otia wanolobi. Nakosala oyo. Nakosala oyo. Nakosala oyo. Mbula oyo. Nakosala oyo. Nakosala oyo. Nakosala oyo. Pe tango mosusu janvye ebandaka. Yope ozo banda yango. Meba monike mutu oyo. Sukito tikerie kimia. Akosala dangere. Ako ya kosala frema. Makambo oyo ekosila. Skoba ye kokoti sa bitumba. Ekoti sa muburu. Nakati ya vina yo. Malati ekoti. Mosala kitango mosusu. Susu pie na kati alibala. Bakoti si moburu na kati alibala. Mozoka na lisusu te. Na sika ya musala na bakoti si moburu. Sabi tumba kilikili na kati avina yo. Kaka pwete bakreye moburu. Okota na ambriele maya moburu. Olongwa na objektifa. Oyo salaki nango. Okomuna mbula. Ekomina suka. Eloko kana kiko sala. Avambula ebanda. Osali yangote. Zoka. Ande bakuti saki mitumba pwete ekoti samobulu e ambrio lobalelo na tell me pona kosuki za mitumba nyoso loba na tell me pona kosuki za mitumba nyoso balobine mi alobiboye albito za preta ayebisi bango alobi biso lo poko ya mubali eme mabrika lo poko ya kose e simba bibundeli lo poko ya tuata e simba marto lo poko ya kose e simba munduki lo poko ya tuata e tombo la sima lo poko ya kosa e mema flesha lo poko oh my God lo banangonga otokomi toko bunda tosotunga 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 loba na mtu asa pembeni na yo keretari lisusute retari lisusute toko tala kaka bitumba te toko bunda tosoto. Oh my God. Lobana fose balingiba ambrie biso. Balingiba liatana biso. Neto sito mone libango na mosika. Toko bunda kakate. Toko bunda. Toso tonga. Oh my God. Toko bunda. Toso tonga. Na sezo oto sana kate. Esa kaka sezo kobunda te. Esa sezo. Yako zwa yango bibare to mema. Toso bunda. Tozo tonga. Hey. Doko muna mikolo oyo zolonga bango. Ozo pambula mama kazondo kotaya. Na lubi semena. Apati na mama onazo muna. Na moni. Na mode spirituali na zo muna. Elonga na yezo zuama. Ale meme taba poti na yezo funguama. Oh my God. Eloko kwe kotele misayo ezate. Eloko kwe kostope yo ezate. Na
Nalubi batelemi bakuei. O avance. Batelemi bakuei. O avance. O yakotele manaturo oyo. Nakisi. Namaloba na ye. Pona koplokeyo. Akokweya. O so avance. Nabi akokweya. O so avance. Ezata. Yakopunda. Osotonga. Loba na fase tokende liposo. Loba balinga te toko kende liposo. Balinga te toko lesila. Nata oyo toko minakati. Resiti na yo. Ezo depande na bandokite. Resiti na yo. Ezo depande na banguna na yote. Nalobi baloka te chemafu. Tiferesi. Nabi baloka te. Basakate, yoko resira, basakate, palokabalokate, oso pala na yo, palokabalokate, oso pambola mana yo, basakate, oso sabola mana yo, sokoni meloba ya. Eso depande na bangoli susute. Lobare siti nangai. Esongi na mapoko nanga. Na komi desidera. Ya vina ngai. Na komi desidera. Ya destine nanga. Na komi desidera. Ya sante nanga. Na komi desidera. Ya oyo yanga. Lobana faze mutako deside pour toi azali susute. Baba sani balati batopia bati amone ya ashitot mosambwa baba boko sambwa na sambele uliyo kula musakuli na mama otokomi na seso otokomi nzambe asambwe selanga banguna nayo. Oh my God. Nabi nzambe ayoki selanga soni banguna na yo. Oh my God. Oyo basala kikoloba okokokoko salate. Basituka osali yango desha. Baloba kamiri oyo basotonga bakokokate. Bayeko situka basiba koki desha. Oyo nyoso basono ba uzokokate. Basituka okoki yango desha. Oyo baloba okozwate. Basituka ozwi yango desha. Bisika baloba okokoka kokotate. Basituka okoti yango desha. Oh my God. Oyo mumanda rabazonda. Nalobi basituka. Basambwa. Bayoka soni. Lobaboko yoka soni. Lobaboko sambwa. Baboko sambwa, lobaboko yoka soni. Nazomo na bato batale sakayo misapi. Ba oyo batali sakayo misapi. Mikolo yo bakotali sabango misapi. O makazonda, na olarele bozoko taya. Bato batala kayo boye, okotala bango boye. Ola kazoria, na bi bato batindaka. Yoti ya mutuna se, bakoti ya mituna bango na se. Seleta. Zamba tombola ba oya ye. Seleta. Zamba mimoni saba oya. Loba Jesu kombata de mafi. Hey. Bakombata fina bangoba zawa. Bakombata fina bangoba zawa. Kanga loba Jesu kombata de mafi. Loba fina ngai. Etali ngai. Loba pati alilo. Oya kosimba vina ngai. Na kokata imutu. Loba oya kosimba vina ngai. Oya kosimba oya nga. Oya kosimba mwana nanga. Oya kosimba libala nanga. Oya kosimba sante nanga. Oya kosimba musala nanga. Oya kosimbe tuwale nanga. Oya kosimba zela omaka. Na kukata yemu.
Alléluia. Nata otozana kati. Koyamba koyamba prophétie nyosote. Natangu basilisi kotonga mir. Batindeli nemi for prophet. Basali basim nyoso esimbite. Batindeli e for prophet. Akende kopesa e message ke kende natambule. Lala na tambule sala nini nzoka ndeba tieliye piège Nemia lo biboye nano na yoki nzambete Pino mulo bi nzamba tindio menga nano na yoki nzambe Loba oyo yo somo solo banzamba tindibino nganano na yoki Awaze fait attention feka les prophètes koyoka prophétie nyosote koyamba prophétie nyosote kotambula na prophétie nyosote atoku tena wenze batinde lionzo kandeba amvuti mabatindi bango apesa prophétie eningisa elengisa ona kati ya peace Yebi sabango na yoki mena nano na yoki nzambete. Paske na kokende koferifie ango epa musakoli nangahe. So kina komikuna na koyoka nzambe. Awa boye nano na yoki nzambe. Balobino salaboye salaboye yebi sabango nano na yoki nzambete paske soki nzamba lingalo belangai akokende peko luka musakoli nanga ayebi sayema kambetali vinangai komo bino mo yebi singai me na yoki yango menandimi yango te nganano na yoki nzambe Ozaba prophecy mosuso kondi mayango nzoka ndeza PH. Nani hapo mark up? Nani hapo mark up? A prophet. Ebize kota na kate tumbo kolonga nzoka nde. Nani hapo Masauli? Nani hapo Masauli? Oyebite nani hapo Masauli? Ha? Oyebite. Natango nzamba azoli ngabo Masauli. Esprit ya satana na lola esengi ekende kuboma Sauli elobi nzamba tuni oboma ende nini elobi se facile na kokota lokola esprit ya lukutana ba prophet na ye yes ba website ya kota pena etumba kuna haleluya amen barua minene mi baleba dae akosi ya nini au prophète. Problème est ça nini. Le bana mutua sa mena OK. Satan sokia lokio azozwa yote akokote la roscoyo na muzindo spirituel. Ba pensio prophétie frema yo moko santiro ningisi mutolo bi hoya zamba lo bi nzoka nde ozwami. Abaze fait attention. Afungu la miso. Salaboy. Tuba seleta. Tuba seleta. O, nazo katelo ba. Ezangonga nangai. Tuba nafase. Ezande ngonga nangai. Luba oyo ngonga na zana kati eza ya nkai. Luba cheve resir. Cheve prospere. Luba na komata. Luba na kobonga. Nango. Onode. Na zana pezito sambela.
The devil has nothing to do with your life, my dear. Diable a zanelo kote osana vino moninga. Nothing. Ilokote. Totally nothing. Totalement rien.